IST, qui est Internet Integrated Server. Donc, le serveur est accessible à travers l'Internet. Et quand vous avez un téléphone, il y a un spécialiste dans Wide Area Network qui est WAN. Donc, Azan a besoin d'un Japon, na Floride, Wapite, Azan a accès à des données WANA. Voilà ma kamolobeli awake. Ce qui a vu sur le serveur ya Congo, qui je sais déjà que Eza Bongo Mutu Ako Sabinote. Ba données ango, et cause à la story, na place bango bazana contrat na bango. Et puis ba données ango, et ko kita na Kinshasa, na tam nyonso balini ko kitisa yango na Kinshasa na ba serveur na biso na Kinshasa. Donc, et cause à la boye. Ozana bandundu, bo votaki, élection esili. Okomona système akalateke batu bayaki na ba bande magnétique bayaki na ba nini nekata na biso na bakobo ke boyaki na ba bande magnétique boye na mutina Kinshasa po bo compiler yango non wana kozala na même moment baza kosala ka ba élection na bango ba donner ezokende par internet parce que na yebike ba centre ya seni o nyonso ba élection peut-être ba kozana système satellite soki ba kozana système satellite c'est que ba donner za koleka na internet ezokende quelque part avant élection na Kinshasa. Kunande bako tricher yango soki balimba tricher quantité en fonction ya données possibilité yango wana soki bako kende ke to vérifier manuellement batu ba voter problème za nango te banque de données ekozala wana avec pureté nango sans tricherie mais na ba code muteza clé awa yango mute kolobete 2 fois 2 est égal à 4 4 plus 1 est égal à 5 biloko wana okuta ngo na serveur te biloko wana okuta ngo na programmation. Et programmation oyo yangonde bango balela kimbongo ya troba millions de dollars pendant que tokoye ko sa on a Kinshasa avec Visual Basic de dépasser peu coûte $1000 et tourner nango et travailler peu kitoko. Mindele place azole la biso mon peuple périt par manque de connaissances. Donc indépendamment cette solution souka pona Congo est-ce qu'il est tard pona seni volonté na bangonde ezangi. Ce qui volonté ezali pona nga il n'est pas tard poto ko toucher ba code auto modifier yango ou bien tous ana des software et que en parallèle signifie tika ya bango e vanda wana e mela ba données o e calculer yango tika pe o ya biso ba expert wazo kende kuna basala pe o ya bango pe programme na pembeni o e ko benda pe même information na database wana e compiler yango te mamalika ko compilation donc na banza to que ne pas ndeko Jacques Kini et puis non Ghislaine ndeko Ghislaine va kota ya vendre ko Jacques Kini ndeko Ghislaine apese maloba. Bonsoir kombo na ngai Ghislaine Lumuna. Nasengi merci ndenge opesi ngai parole lelo mbutanza bwana. Bon ngape naza muta domaine bon spécialité na ngai surtout bon naza spécialiste en serveur quoi eza surtout direction Windows. Bon, yo kaki déjà une introduction au dénigré biso moi moké mais c'est pas grave. Bon, biloko na tomé ça na nango. Bon, nazala qui pe na formation na sala pe moi programmation moké quoi. Et là quand na ngana loba donc tout d'abord na likambo ya nini ya élection nini élément clé ya réussite ezakuto il y a contrôle, les côté informatique. Véritable problème, ils ont des côtés témoins. Parce que on a été souboyé bien. Donc, normalement, vote vous allez manuel. Dépouillement, vous allez manuel. Donc, informatique, au côté dans le moment où ça va saisir. Et puis, côté dans la base de données centrale. Donc, ce qui tout réussit très bien, il faut tout d'abord les cambouya ba témoin. Donc opposition il faut baser ba témoin il faut baser sur l'intégrité na bango que les abattements te baza correctible parce que les cambouya bandana ndé wana. Oui. Après wanande to kota la les cambouya informatique bon. Ba démarche parti opposition bazo ça niveau seni pour nanga eza ko kitoko. To ko bunda likolo ya terminologie au serveur au database mais finalité eza moko base un accès na système comptabilisé ba wana pour baye baka ko comparer ngona ba données au bango moko bazan nango. Donc pour nangai démarche opposition ça les a très bien parce que tout ça besoin surtout de transparence. Alors impression tout monde pesa na moment et comme ça la net que o bako ko sabiso à tout prix c'est faux. Ce qui tout ça ba témoin.
déjà à tout moment même que tu côté comptabilisation il y a toujours facilité à contrôler la base de données même pour tout le monde qui a une base de données ils vont utiliser peut-être ils vont utiliser Oracle ou bien SQL bon on est en anglais il y a gravité pour nous contrôler on sait déjà si vous avez accès il y a logiciel standard ils ont à bas prix où ils permettent déjà de faire l'audit donc défaitisme on a sentir ils ont costa bango peut-être ba organiser opposition na batu te mais tous ebele to ebi na biso bilo wana ndenge fonctionner donc on a zena oloba yango yango nazana que c'est pas na yo prenons que ba pesio lipa moko ngape lipa moko ateme bazana ba moni ngano to lipa moko et puis sikoyo ngano to kabwa na biso ba ke siko ko zo information yango batie yango na ordinateur bateme bazawana yo zulipa moko ngaipe na zulipa moko una suto kabwani problème ezalité bongo siko soki ekomi ke to imprimer papier poto pesa résultat yango na boss na biso kuna et puis muta programme ki ordinateur wana atie soko moni Joachim tia lipa moko fa 2 et puis papier ekei na mutu oyo azana besoin na biso atali Joachim azaki de lipa d'après yo wapi puissance ba témoin na yo et que ça là bon parce que procès verbal les a signé na billet de vote est-ce que yo kité que ba mindele batu ba créer logiciel wana et que ça la comptabilité oyo lobby et que ba mindele yango baza corrompu et que ba mindele yango soki ba travailler na kabila non c'est faux ba parti politique ba za déjà na ba kije na bon pe ba za pe na possibilité mais comment ça ne lo monter na lobby déjà que nini audit ya base de données est nécessaire en plus c'est compliqué tendenge bino bongi bo bimisangwa bien toke na base de données ndenge olingi base de données nam da ko saka ba données na base de données kasi yango na lobby ba témoin ba ndokoti ça merci ba depuis mais au salama ba mutu ba mona affiche za wana ba comité qui au parti XSU autant parti XSU autant bazo koti ça ba témoin ba wana ko c'est ici mututu azana copie na bon siko tricage ça c'est copie moko na banyo so bana zelana me parce que na luka ba expert ba ya banque de données elingelo ba oyo pesi yango na mtevandi wana n'est-ce pas oui mais oyo kinga point nga na ozo insister kutu côté informatique c'est vrai problème les intégrité ba témoin vrai mais ça moto yo kali déjà yo on a pesa confiance na ba témoin ngana yo tozu lipa moko les témoins sont là et si ça na lobby terre bon bozu lipa moko bo sali procès verbal bino tout bo signer il faut pas bosser le moko l'élection est à la présidentielle na législative nzela moko to ngolo ba copier ne ko za tabatu 10 bazana même copie ya nini ya procès verbal wa. Bon, merci. Est-ce que yo qui était ba carte ou ils appellent dupliqué? Wana yango na lobby. Mon vrai problème est que informatique yango na ngina zonga lisusu d'insister ici quand on a très important. Non, problème là yango yo mon frère. Comprendre bien. Problème na yo ozoye bateke biso tozoko kende na procédure moko na moko place option à tricherie et kozalela. Yo ozana procédure wana qui est mutu nyonso oyo aza expert pe ako comprendre yango wana mutu nyonso ako telemela na Congo mais ngai naza koya na expertise oyo ya molili ya mundele oyo mutu nyonso te aza na conférence aza koyoka biso ayebi donc kuna que vote aux électroniques mais c'est ni pourquoi il comme serveur qu'est-ce que signifie serveur électronique te vote nazo insister na mona vote aux électroniques vote nana programme kayango na monte se comprendre de place na bi vote aux électroniques donc comptabilité oui donc yango na bi donc informatique intervenir car à partir à saisir il ne peut ça annonce résultat vote comptabilité bon comptabilité et que salama mais entre temps ni ba procès verbal ba parti politique nous c'est ça alors nazo mona ici ka problème exact c'est biso tous un élément de contrôle problème il y a un contrôle donc il faut qu'on limiter une intervention informatique c'est ba limiter on passe même à n'importe où ngana za na Hollande biso déjà net aux aboy
nini vote et salarié manuel baboya informatique parce que tout mon côté à koko contrôlant à 100%. Merci beaucoup. Kawana na Congo eza bongo te. Awa na Congo mama misa lo bien. Est-ce que tout ça là élection na biso d'une façon électronique pourquoi pas toke d'une façon manuelle? So toke na d'une façon manuelle tozo un système ba koko na biso système traditionnel ba koko na ba sala ba vote. Mais élection zala vote aux en manuel mais comptabilisation en informatisé mais donc pas quand c'est ça problème paye à accélérer au moment que c'est tout lingi tous une semaine ça des problèmes mais kolobake non bon tous spéculer finalement mais ils ont bien sauté quand même base de données ni bazo utiliser on est bien ils sont OK pour utiliser programme tel pour nous ça l'audit non et ça non facile. Mon frère tikana kenepe na côté technique oyo yo ozali ça on a mutué banque de données ce n'est rien d'autre que zwa information tia yango na kati wana yo zwa ki nayebi ya yo pesikoyo matungulu mibale yo zwaki joaki mazoi 4 matungulu résultat tokotala nane wazi matungulu ebele résultat wana eza banque de données te résultat wana mutako calculer yango ndenge yo zo comptabilité to bien en compiler na vrai terme technique ya informatique c'est le compiler wana kana zolo bana français batuminga bayoka français pana biso bon, il y a une chose qui est vraie dans l'informatique, nulle part dans le terme anglais. Je ne crois pas qu'en français, dans le terme de programmation. Donc, ce qu'on y a une informatique, dis-moi en français. Il n'y a pas un seul programmeur sur cette terre à cause d'un bon programmeur. Donc, ba banque de données ba témoin manuel tika bango kuna ba je abana mike bazo tikela ka biso ba africain to sakana ka kuna ngana zola na mundele pona prouver mundele ete ngana eto tangina même ba na Washington place mundele ko poste la ngai place ngana zaleli place intelligence ne zali place ngana ko prouver intelligence ne zali kuta place na ko fongola ba bana Congo biso ke boko zana ba témoin na bino boko compter Kabila 1 Tshisekedi 1 Kabila 4 Tshisekedi 8 mais tant Kabila a recommandé à 7, va voir Essili, Papa Tshisekedi 8, Bataki code, Kabila est égal à 4 fois N. N Kabila peut se comme 7, 7 fois 4, compilateur pour résultat 48, 28. Et c'est là où l'intelligence est allée, c'est là où on a dit que les moines à Congo font la mise, ou bien que na maman misé à l'ogi. Toi qui te moines en clair, na compiler, ou ça les programmes OET, so ito yeko diba ya moto tester ya mote biso to kondima machine na bango oyo te toke na système manuel ça c'est première possibilité deuxième possibilité serveur na bango na qui est indikamoti ko ba banque de données aussi longtemps que ezali basé sur internet et que ba données na ba région ezoleka na internet pour que ko vanda wapi ndeko na téléphone aloba jango bien yekuta za spécial na wide area network à clarifier yango bazana besoin ba données na Kinshasa ça peut être n'importe où au monde. Place wana na cloud wana virtualisation wana place kozala ba données wana mundele na Kabila na PPD baza capable ya kobeta na ba chèque na bango modifier données wana qui yango za ko auditer yo ko auditer ba données centre de données o eza eza na Hollande eza na Allô papa Joachim. Allô papa Joachim. Allô oui. Papa Joachim nakanisi eza ngai vendredi sa partie la Dallas. Oh là là. Allô? Pardon, donc il y a ordre, na pesa papa Jacquini et puis papa lipe la batwa kota ki te kala na ba lobi comme ça na kozongo le pardon garder la maloba. OK, pas de problème. Papa Zambouana. Papa oui. Merci beaucoup papa Zambouana mbote na yo hein. Allô? Papa na bolim, c'est que maloba na retard. À vous l'antenne oui. Oui, merci papa Zambouana. Ozo kanga? Allô? 5 sur 5 de Gokoba. Ah